Sango Esengo. Ya dada, ba sente pas mettre Yams. Ya te la marié quoi. Marié là. Ah bah là déjà. Abana. Et ya marié mais il faut que qui sait sur nous ba fana nana. Ya me savait que c'est ça. Marié. Na e biso fana qui sait sauter. Bango so na ba girafe, ba fana kuna qui sait. Ya te fait dada. Yams yame. What no matter. Le dad de la pierre taillée. Il a scenté l'enfant de Yaya. Ya tofi. Dada. Oh, les abakarma existent. Ils ont réclamé yo parce que au Abi ya pota kwa moko déjà mobala. On a fait mi balé. Et puis c'est moi ma petite ma page va poster. Et puis Asimba Liboumou. Ah, c'est moi ma tante. Nabi boye comme la monga somela qui la mapona. La tika ki mo na mo fola ke joie. Bon mo na on mercredi na émission. On na so. On évite on mutu mal éduqué. On traité ma parents na ke éduqué bien té. Prince, tu n'as pas renouvelé déjà convocation pour on émission de Simba Simboté. Ah on a ko Simba yoté. Na ya na yo corta biso mbale kala mingi té. Na o peso makambulo luka. Pendement. Quel est déjà renouvelé déjà convocation. Va renouveler hein. Quel est renouveler convocation parce que tant on les cause matama wana le kwa mtabela beri oyo ko finga nga na TV ke biso nyoso batolobela sila toza ba impoli. Total la film éducation bino mo na okuna ko bana la mutako mi film éducation boza la éducation te. Non, c'est comme si bah retour kabiso to bimiselo au mobo faut pas le baké na manquer ba tout respect ba provoquer au kaka pourtant yo zo ko le baké biso to le baka makamuli to sala makamba polémique to le baka basila te to le kila sila ba problème parce que neti boy na vandi na tele mission mobo na moni muta fingi sila na tiki mutu wana ndenga fingi sile ke ina ngo mutu so za sale nde omona e oyala ba chifulu na mutu biloko na tshaki na mutu wana eza lokwa muta ya liboma atie biloko ba fulu na ba ombalata tangu muta oya po loba bakam alobaka lokuta po asa nini ayinisanga na bato mais lokola nga na mwana nzambe babi il est le juste juge nzambe muta justifiaka bato tangu nyozo finga mutu wana biloko le na kati ya libumu oyo lia wala bilamba oya pesa olata omonte ko selo te oui les gars le billet bité bana le benga vieux miss ba komba les zones on les lango mabe donc pour faire une chirurgie ngai te ngane en tout cas naza mutamisa piti na mutamunga te mais so mutanga akosela nga makambo ya kana likambo ana bakoselo makambo babi ba yokola mabeme bakuto nango te sko tanga lobi ke na vie c'est que ana mwasi nanga mobo ayebi to mobali nanga mobo omoni mutema mabe tala mutoloba na n okipe makasi azoto elaxike nazo bimisela ye makambo lokuta pona nini po batu bayina ye yanga mukili momeko inanga mesonza bayinenga te muto aye botema bato ya nzambe donc asinga mona ya na Lévitique 18 na ye na ngona réseaux sociaux 22 à 23 Bible et biso la couronne de l'Éternel c'est le commencement de la sagesse na proverbe alenga na ye na verset biblique wana na boy ko banga nzambe na ye pola bando tshaba tu misapi te ngala moi ça misapi tsaka manzaka te so moi ça misapi comment ça manzaka lokuta zo barré pour ba découvrir te amen na tsaka na étudier te achakate comme forcer pe maquillage achakate viens te achakate yana za mumsane place de partout ba qui n'est pas vide loin bango ye wana nde ok na ba kite na ka seko zo ba viens na mususu ba ta confusion makasi mais moi ba loba ki ba pesa si la $5,000 pour ça la chaîne parce qu'on va dire ba se contredire ya bozara mayele ok oui la vie tant aux analyse moi raté pour finga bato neti moi so la ti linette le roi aveugle le Bartimée na yebi na ngayete
Lilusa bimene yaya na repeso makambute ya succès à passer. Na luki succès na église yaya que l'on faut comme matin la prière. Matin la prière. Matin la prière. Tombola Nzambe. Tombola Nzambe. Voilà, Bolo Coco officiel, bienvenue sur notre chaîne, bienvenue à tous mes abonnés. Merci Nabino, merci de liker, merci de partager, merci de commenter et merci surtout de la suggestion, remarque Nabino, Yango Salar Keto avancé, que Dieu vous bénisse, Nzamba Pambola, Bino sur vous a branché na minute Olo et puis merci Nzambe Mukasali que tout Nabino comme Koloalelo, merci à les bons boutons Europe, merci à Sam Coucou, les nécessaires. Il est toujours nécessaire. Mais puis ça me propose aux Zélanines. On a les 25 qui te pardon s'il te plaît. So là. Ah mon père maman aimé. Ça a tout mais ça n'a pas là. Merci beaucoup Hervé Mbika il m'a battre l'ingénieur papa na Souraya et c'est la ramate maman na Souraya Mbote Souraya Mbikai et pourquoi pas aussi maman Zozo na Inde et puis son maman Zozo maman Fimayemba maman aimé maman Elimbizi et pourquoi pas à maman aimé Kyungu et pourquoi pas encore à maman Yvette Pemba et merci encore na tout le monde a fou la voté Gigal Tambo le numéro 202 voté massivement tout ma tête d'Espimaya Espoir Toko le numéro 6 voté massivement Moamba Tozan Simabomoya honorable Mo le patient les docteurs numéro 15 voté Tokena Funa Bon Tozalina Tchachombala le numéro 817 Tozan Olia Timeto Liande Nandenga ma betinga le brandé vérité d'abord c'est mon espace premium meilleur on était là bon on a qui niveau chaud n'engezalaki comment to liaki to yembaki to binaki encore le rendez-vous c'est les dimanches mais c'est chaque jour premium mes arapolé les toya ébélé Julien Mandazawana Jordan Mandazawana les boss Yannick Premium est là et le Dieu Fabrice, le Dieu Master il est aussi là. Tozalawana et Rosala bien. Je suis avec Miss Lolo. Lolo n'a pas qui va te bêter pas tangilanga. Pour un tigre boaka. Pas envie de pas récupérer. Ta bois qui peut être éviter. Donc Roméo si tu es d'accord avec moi, on filme les caméras. Maman Nilanga Miss Lolo. Bonjour et bienvenue. Bonjour Bolokoko, merci beaucoup. Bonjour Nabatutu Bolandarabiso, na Bolokoko officiel. Mbote Nabatutu, bozo s'abonner, bozo liker, bozo ta l'émission du début jusqu'à la fin. Et ça la biso bien. En tout cas, non c'est ngaba ndeko bota la émission du début jusqu'à la fin. Boka ta émission la 4-4 c'était pour ça 4 na 4-4 c'est ça le roi tout ça na biso le voilà. Donc mbote na babakouk nyonso ya monde entier. Les abakouk toujours to bossa na te vote ezo continuer. Vote na biso ezo continuer to continuer à voter si là babito pesa ba voix to qui ne ko pesa nini ko voter ko somba ba vote et au sala bien mote belé na Lauriane Soukama babi moi soit le bas la France est tout ça donc a gagné la mabela France est tout ça Lauriane Soukama la question mote belé na master ngai Nadine Kwadogo na question mote ya Hortense Diaswama na katia staff Mbutalombi babi staff Mbutalombi zawana na Paris 16e 18e et zawana na Château Rouge wana donc 33 rue Marcade et zana bomona ya Hortense zawana bomona Mbutalombi yemoko zawana mbote belé na master ngai Sogi Ngebas babi na Moamba tozana honorable Raoul Ngebas maître Raoul Ngebas babi numéro 260 maître Raoul Ngebas le numéro 260 na Moamba bana Moamba tozala toujours simanae professeur na université la faculté à droit muto azo sala keba na biso ba oba sala droit bazwa mayele maître Raoul Ngebas azawana na Moamba tozana numéro 22 Pasteur José Kanye Babukasa, en tout cas, na Moamba, na Changwa, na Pasteur José Bukasa. Na on baka boy, na oya sima, na si ça na roboa kamabanga. Na conseiller communal, toza la petite sœur na ngamoko wala ndinga na sima, Julie Wenda de Mesu, le numéro 588, bana masina. Ngala botama na masina leki na nga botama na masina donc biso ba natif ya masina biso yeyo pesa leki na nga ba voix akoma lelo buku mesra komi na masina et osala bien en tout cas bo soutenir pe mama leki na ba voix wana ba ko nyonso bo na masina na moni Cécile Disundi
Nasina Tinela qui est déjà numéro à petite sœur. Cécile Panza numéro 1, Panza numéro, numéro na Tinela ba député au voter. Panzango. Na pesi mbote na famille Loboko Mobimba, na pesi mbote na Junior Loboko, na pesi mbote na Yolande Loboko, na pesi mbote na Bibish Loboko, ya Sika Loboko ba tout ba mbote na o. Maman Zozo na biso moko na onde notre maman na pesi mbote belé, ma maman chérie garde Akidine na mbote na yo, maman Fima Yemba, maman Céline Makutima, maman Yvette Pemba, maman Elimbizi hymne national mbote na yo, Ziko Pale Sapo de Pale mbote na yo, tonton Alain Akwete Amundala na Suède mbote na yo, maman Elisabeth Monge Mbenga na Suède mbote na yo, président yo je suis le président de tous les Abakouk na pesi mbote, président Blaise Ngoyi na Afrique du Sud, en tout cas merci beaucoup. Karine Botouli na Lyon. En tout cas, Karine Olinganga Makasi, merci na mona kiango. Merci beaucoup. Merci beaucoup na nengo ozana souci na nga Karine Botouli, ozana souci na nga peda, merci beaucoup. Na pesi Babakouk nyoso Afrique du Sud, Bambote Belé, master nga Ariane Pakanduku 1248 toujours na Tchangu. Na obosa la bangote wana baza ba député oyo bako kene na Sénat pour na kolobela biso na parlement pour na kolobela biso. Na ngina lo baga elo moko. Namoni bikeko momi bale vana na plateau bafinga zoba pona nini na oloba ke bana ya Tchangu ba voter ka bato bavanda na Tchangu na oloba boye député wa vana na commune mususu o postuler na Tchangu parce que la commune na yo o solola na batute yango moni soko tcheku na ba voter ote pe na Tchangu to voter bino te na lobaki ba député nyonso ya théâtre ba ozwate na lobaki yango tous les problèmes sérieux dans le monde du théâtre. Bon, côté bon, on est sorti. Président Caleb a besoin. Makalunga. A besoin. Oh, bon maman ni. Maman ni a risqué. Comment ni? Muto ache. Muto nani. Oh, azo cha robele la ya zala. Ah, maman ni robele ki to. Boyo moniete. Na lobie pe maman ni. Maman robele bien bon. Na biboya. Au monde na vie. Tant on sali comme foyer ba muto a reporter lenga malheur ton bénédiction. Mutonde na cheboy azana ranking na batutote parce que ba député belé ba kimi place ba vanda ka po bazala ba problème na bat na quartier bana ba on ba pesa ba tumbote te yemo ko pesa ba vie bombasi ba pesa ba tumbote na quartier te na chang balingete balingé makasi so tena ba commentaire bat ba ka ke to ko bi président ka imta bomi ejit era bi bana changu ya bino yeyo on dirait président ka ba sana on kala côté na bi boy président kala ba lobi bana changu ya bino ndako na bango za ndaku moni mututu ana référence yana awa na batwa après balongwaka na batwa bakomi na Petro Congo kuna terminus mais yemo ko pas na bango nesi ngane na zabo petite sœur na ngati na conseil communal aza ne grandi na Masina neti ngai ne grandi na Masina eza na mutu muso uti bandundo akola de akuna mutola bakunda kuna aika na Masina ko mwana Masina akomo na Tchangu te Tchangu eza biso bana Tchangu batika Tchangu baka no postuler bisika bavandi ndeti président ka mwana lemba postuler pina lemba commune na e pa ba président ka mwana lemba postuler pina lemba te mwana lemba te mwana kisenso Makalunga pa ba Makalunga za na matete o matete pe kuna mwamba postuler mwamba eza logique OK kwa za mwana kisenso mwamba eza na 5 districts 5 communes 5 communes na tozui ngaba tozui lemba tozui limete tozui matete tozui kisenso omoni Kalunga eza logique OK ngana boy na ngate postuler na yo soko ko bimo yo kanisanga etali ngate essentiel ngana lobaki biso to na besoin ya Masina Changjili maluku sele kibanseke ezala ya biso moko ba natif nango to toza na souci ya Masina mutu so avana neti na limete oyo postuler na Masina oyo postuler o député ya Tchangu est-ce que yebi ba problème biso to na mona Tchangu maintenant maman mi la belle maman ni va voter ça on peut bien to voter si la Ghana Fashion Week Volta Fashion Week voter si la Bisalou voter si la Bisalou pesa e ba voix na Volta Fashion Week les Abakouk to telema si la za bato kaka bana Tchangu batomboka batomboki père d'Éthiopie on a le vote pas Bino, bataranki n'est pas la Tchangu. Un peu de piment. Un peu de piment. Et il y a bon. Va là-bas. En mangeant. Merci beaucoup, Miss Lolo. Mais Miss Lolo, film, ils ont autant la matière. Qu'est-ce qui se passe? Non, yo mon yebi. Même Bishop ma vie est côté. YouTube a fait ma vie na décembre. Voilà. Bino kumara YouTube. YouTube a fait ma vie na décembre. Film, mais simbité. Film, simbate neni.
bako balinga ndeni mikonyo surtout bayela bango nini bilo asika mais yango bayeli bango sika sila Jackson oh sila l'américaine baomona ngo te ok film eza des problèmes ya YouTube eza problème na biso te même biso surtout ba chaîne na biso ba vie ekota te bango ne kuna ngambo etalama yobi bango bazala système a chaka so pe ba otalama c'est que ba chacha ciao mais film on dirait vite miss film ni vite fille à l'américaine si la l'américaine est vite Kanye batu bazolo ba bi film qualité image mabe son mabe nyoso kitoko et ça pour ma technique si la na comme caméraman ye wala réalisateur ye wana monteur ye na nyoso te si la bossa les a ko sala théâtre réalisateur azali monteur azali caméraman aza équipe technique ndé wala ça pour ya technique si la salle film m'a passé les meilleurs d'eux si comme batunyo surtout bazawana m'a passé ba meilleur ya bango si comme ça problème que ce qui ni qualité ça m'a et ça bisote ça technique parce que ba pareil ba ye nango et ça ba pareil moko sophistiqué voilà professionnel qu'on faut ko yeba ko utiliser ngo et là on se la bon je me rappelle encore film mususu et ça la rappelle problème et ça qui film ni ngwana domination mais ça là il problème beaucoup bongo voilà ba pareil pe ya kasika neti botam si la uti poto avec na ba pareil donc ça problème ya silaté et ça pour ma silaté et on peut ma silaté et ça pour ma silaté moi peut-être le réalisateur ba bon c'est biso place wana ba robongisa nyonso déjà ni en cours oui ba robongisa Miss Lolo. Mais par rapport à ta film, la biso mandenge kendara film o ba vie mukie. Ba vie mukie ndeni ndoka ngala kota ka film. Ngala kota ka film chaque jour. Chaque jour na tala ka film. Si ba vie ngo mukie o bango ba oluka ba vie ngo mukie ya bela wana. Eza ba vie ndenge ni yaki ndoki. Film ezo talama. Zela totala. Chaque jour ngala kota ka. Na kota ka po na tala chaîne ya ndeko nanga et sali ndenge nini. Tout à la première épisode. Voilà. Premier épisode, c'est dans la 119 cas. C'est comme ça va. Papa, on est dans mais ça va. Alors que déjà, il y a étape, il y a 100. Voilà. Et comme il y a 119 cas, il y a 119 cas. Il y a total. Les gens déclarent que ces derniers ont besoin de communiquer sous bien on peut-être le film assez les 10 minutes. Donc communiquer bien la communication, mais ces derniers ont beaucoup trop de polémique, communication ça suit bien. Yaya. Biso kutu premier épisode na biso ezali na 100. Ce qu'on tala bango. Premier épisode na bango. Bango comme dans la 6e épisode. Premier épisode na bango yango. Combien 62. OK. D'abord qui bango. Toleki. OK. Si la otalama. On comprend? Au moins next ma période ya ba fête. Motunyo surtout tenda à concentrer la télévision et on y voilà. Bah tu faut pas ça rapport il y a fin de l'année. Bah tu travailles au bano au salaire M sur la janvier na ba février na ba nini on commence à redoubler voilà nengo ba au salaire na janvier pour exemple moi gratification 13e mois on se comprend donc il faut que muta travailler dur tata na mutauti musala travailler dur à sisi à lembi à la ya bosani OK mais pour nanga film etalama pour le film etalama mais comme on vous acquise beaucoup trop polémique. Au lieu de venir parler des filles, là-bas, beaucoup trop polémique, mais beaucoup de polémique, qu'on crée les filles, il y a un problème. Tu es sûr que vous créez la paix, il y a un problème. Oui, bien. Alors, moi, on a souvent ça, la commentaire, OK. Vrai, Bakouk, ou à les réseaux sociaux. À comprendre que Bisso, toi, quand on répondre à ce qui m'a envoyé. Voilà. Au moins, tu as ça la droit de réponse et ça logique na makambo TV. Neti ngala vandika boye, muta provoquer ngate, alobi na l'autre maman na yé na banyo sa polémique. Non. Mutu tout aya ça la droit de réponse na makambo eza normal. OK. Si ko so balobi ke to lo bakaka makambo ya si la tête to lo ba makambo polémique. Bon, neti boye to lo bela déjà makambo volta wiki. Vote na beleli bato ba voter le bel m'a filmé après to 4 émissions c'est ça vraiment là vous avez raison
actualité soki ezali tosala analyse te non ere monga na monaka bato mosusu c'est comme si bayaka kotuka biso tobimisa eloko moko boye mpo baloba ke na manke bato respect baprovokao kaka po ntango nyonso bakoloba ke biso toolobaka makambo tosala makambo polémique tooloba makambo asila te toolukela sila baproblème parceke neti boye navandi natala émission mo boye namoni moto afingi sila natiki mutu wana ndenge afingi sila esili ekei nango kaka ngai antuka so bavideo ezali moto yango aye na bapreuve ya bavideo po toko omoni réseaux sociaux nde eza boye likambo ate eza ya batam eza ya kala babimisango ka moto alobi nga na finga sila aza mieux placé pe ya oyala ba vidéo onga na finga sila ba finga sila makomike ta soso mama omoni nga depuis kala na bandolo banalinga sila makasi to travailler na sila na film ya mami sa chama camarade nanga ndenge façon to travailler là na sila na ndenge na travailler na batu mususu sila za trop gentil. OK. Yango na sepela na sila chaque fois na tant na bandeko ko sala ba mission avant lelo na la sa vraie face nanga na bandeko ko lobela sila bien na place monté on a finga sila soki mutu ayo loba ke nga na finga sila mutu wana faut comprendre ete yaya élévation mutu ya na ba jaloux. D'accord. Bateki biso mon église babi quand on vit déjà élévation batu ba moni ko komi ko mata yeba ke ba ko mo bimiselo ba makambo belé ba ko koma ko yokelo zuwa mais Bible lobi boye malheur à celui qui azo témoigner mabe azo buka lo kuta pour la prochaine. OK. Ozo comprendre neti mutu so so na la mutu est-ce que mutu akolo balo mamba bien jamais donc so na la mutu azelo mabe azo mabe na ye ala tsazu ki toko no dorcas abambi on nzoto la ba disco ko finga o babi lo ngwe pe na beauté tika choko tenga pende na zabo na lo bango besoin na mix bien zwanga bien robe ya so nga pende na makolo talanga so na za na ba vert na makolo o likolo ba lobi na bela infection na éviter infection ça na sexe comme il a likolo infection yango on a belle infection bana le faut benga nga miss lo saka mwabi na sepel nango miss lo nani saka mwabi za bandundu benga nga pe miss lo ndundu saka mwabi aye ko benga nga soutenir miss lo te Mamis Lolo comment bengate Nicolas Mamis Lolo bakisa saka mwabi. OK. Bana lelo comment langa saka mwabi. Tu yoso bo benga nga saka mwabi comment la sepe na ba pesa comme kitoko. OK. Maya mukamba madame Sibolo ba kombo nyoso twala. Mais faut mikolo bo tsaka mama Miss Lolo saka mwabi alobi boy. Rome ozwanga ko na ba verre na makolote. Ozo ba verre na ngate o. Na appelle ba cancer ne longi comme benda longi o ta la cancer en ote ya bon de toutes les façons nga na ko ya sala émission et longi polé l'été parce que o eza bureau nanga mutu tout ça qui ne musala abonga makataka propreté mutu so za salle nde o mona e o yala ba chifulu na mutu biloko na tchaki na mutu wana eza lokwa mutu ya liboma atie biloko ba fulu na ba lata tant mutu o ya po loba bakam alobaka lokuta po asa nini ayinisanga na bato mais lokola nga na mwana nzambe Babi, il est le juste juge. Nzambe muta justifiaka batu. Tant nyozo finga mutu, wana biloko na kata libumu oyo lia. Wana bilamba oya pesa olata. O monte ko se lote. OK. Il faut se faire belle. Moi ça est fleur. Chaque jour faut pas s'opérer maille. Moi ça oba ornaka. Pourquoi ce que moi si il y a un moment à moi si faut la ta bijou. Moi la moi si so ba boté na maternité et l'ora liboso ba ça ba tobola ke matoi. Pour différencier na moi na mbali. Moi je ne suis pas un homme na une mission boy na plateau sans na décorer l'oni je vais. Ah ben no vieux mi so qui tu vu vieux, on peut vieux. Nga. Oui, abi mo vieux. La liste va vieux aux arabes. Ah, c'est la question. Non, non, on a habité la liste. Mais c'est la raffier. Oui, les gens ont le billet bité. Maintenant, les gens ont vieux miss. Vieux miss. Bah, comment les gens ont les langues mabé. Vous avez besoin de chirurgie. Ngai. Te ngane en tout cas. Lazam tamisa piti na mtamunga te. Ah. Mais so mtanga akosela nga makambo ya kana likambo wana. Ba kosela makambo. Babi ba yoko na mabeme ba kuto nango te. Sko tanga lobi ke na vie.
c'est que ana mwasi nanga moboye ayebito mobali nanga moboye omoni mutema mabe tala muto loba na haine okipe makasi azotoka elatike nazo bimisela ye makambo lokuta pona nini po batu bayina ye yanga mukili mombeko yinanga mesonza bayine ngate muto ayebotema bato ya nzambe donc asinga mona yana Lévitique 18 na ye na ngona réseaux sociaux 22 à 23 Bible la crainte de l'Éternel c'est le commencement de la sagesse na proverbe alenga na ye na verset biblique wana na boy ko banga nzambe na ye pona ba locha batu misapi te ngala moi ça misapi ataka manzaka te so moi ça misapi comment ça manzaka lokuta zo barré pour ba découvrir te ah mais na tara na tu viens ah tchaka te atchaka te non tchaka te atchaka te atchaka te comment forcer pe maquillage atchaka te viens là te atchaka te yana na mom sane za mom sane place de partout bah qu'elle n'est pas vide de loin bango ye wana nde ok nayebi te nakasi ko zo ba via na mususu oh ba ala mom sale nayebi te on dirait la boy né après là sinjilinzi voilà peut-être ça faut ça l'air bien il y a bien quoi pour ba kende boy bango ko ba ça ba chiffre donc on peut sur $100 ba comme ça 1000 c'est qu'on a quand la tali batumo ba va na TV ba lobi ke SB ezaka chaîne asila te bafutaka sila lokwa mwana mosala yango moya kabela biso ezati mais kaka bango oyeke baa bata confusion makasi bango moko na balobaki bapesa sila $5000 po asala chaîne soki omoi base contredire yaya bozaka mayele oyebi na vie ntango ozosala analyse boyaka te mpo bofinga bato neti mwa moso alati linete lokwa aveugle le martimer nayebi na ngai ye te nayebi ye te liluso bimene yaya nakopeso makambo te ya succès za pasi naluki succès na église yaya kelo fukama mata la prière tombola nzambe mata la prière yaya ozwa succès yaya pe ya nzambe soko banyo sambela omona lokwa nzambe okipe ote vie nzambe azaka mystique makasi omona lokwa okipe ote yokunaka nzambe sunga ngai papa na mati nakoti na losambo yesu yokanga mawa papa fongola baporta vie yawe pabolanga pesanga barelation pesanga karipotuli pesanga mama simayemba pesanga mama Elisabeth Monche pesanga mama Elibizi pesanga yayolate koko pesanga L'Oréal Soukama mane ko mabanga te zo bondela tu ne ko mi mabanga on est sur prière te ya prière comment na kata prière moi so nyambo ni pardon eza prière non ça me la boron yawe kuta nsanga na batabi nene Seigneur oh yawe ça que la kuta docteur mo le patient Seigneur ça la kuta la chachomba papa fongola ba porte ya kokanga yo la fongola Yesu fongola ya bato ebele koyeba na esabla boko no tala na mata na prière na masala ki musila bengo mami lolo na considération na s'imposa siko ya zo lukata ba benata mama kingandi eroyate pe esimba te mami on est jalousie mutu so na jalousie envers yo Dorcas nyonso bando sala ya bando mona okamabe ato lati kitoko pana ya mona ka olati mabe jamais tu vas complimenter au bien habillé maintenant le bonne Lolo question photo tout non parce que c'est pas baba cook oui Miss Lolo oui si le bisa va na motema nini parce que Hans Lolo a une king a eu cadeau il y a des trophées Perry qui a 44 pouces boy en sahélien tout le monde va vidéo je vais pas faire au meilleur au channel tout sur la boy en tout cas à offrir ndeko na esila si la fatalité ba imu nyoso en sauti ko sala kuna makamutu en sa sali ayambi pe ndeko na ye ils ont mutima nini wana ya mwana nzambe Jésus Christ à lo Bible ba o ba sala malamu ba continuer ko sala malamu OK vous comprenez Bible est ici bisola je crois 1 Pierre que 2 Pierre mutu sora fingio kozong sila insulté OK soko le biso to aka ozong sa po motema mokuse mais parmi ba fruits l'esprit ba combiner la Galate le fruit de l'esprit bonté OK bénignité patience ezanakati
oyebi mpona nini nzambe apambola sila aza na bavertu wana nzambe apambola sila aza na bonté wana aza na patience omoni so sila azalaki na l'autre là ya blokaka ya saka bajete tandi babengana provodon penza ya azalaki pina tibelezi ebi mopepe il faut bachanger pune soki tazalaki ata cobra bien parceque sila bisalo ayebi ke anse aza ndeko na ye napesi président anse mbote babon séjourné na kinya anse aza ndeko na ye te yo okende nga na oke te te nga asalaka sentiment te na oke te atali ke anse c'est son frère ata sali nde baimuru na ye asala wana eya nango na pomte mabende soki afingi sila afingani sila te ataki na nde biso babaku omoni donc sila c'est sa sœur akoki kobunga yango te yango omoni anse ayeli sila bakabelo wana mpona kosala kofélicité ye ndenge azwi de trophée eza geste mo ya bien nga na luwa yango nga na vraiment na luwa yango en tout cas félicitations président anse asali geste ya bien ya bien o baartiste ebele basali yango te na luwango en tout cas na luwango en tout cas et puis si la bi baku bolukaka paps na bino ye basali moi humour on peut bien asa komi dadi na biso vraiment likambolo kita grave parce que bele bandimaki te te bon afazalaki kuna c'est comme sila azalaka na rankine te et puis sila ndenge aza boye ata sosola nona moto biso yakanga okoma nde motu yakasala yo jamais ye problème na ye eza ke soki okosola kuna kotonga ye te kosala bino bapamiche basala te en fait oyo alingaka te te alingaka te pamiche nazala nani yebi pamiche te pardon yo yebi pamiche te ayaki aza nani ayaki yango aza ndeni oyo atonga sila o bapibliaka oyo aka ose justifie abi atongani sila te ata tonga sila te biso osani azaka déjà mpona ngambo oboye po bengi ndenge bitile oyo na s bobengaki mpe sute babenge mpona nini bato kutu babenga bango na s bakela batonga sila babenga mpwani omona vivienne camarade no te camarade azaka camarade nanga te omona te azaka camarade nanga te aza wa lazare emona lazare te vivienne comment eza lazare momonaki te kasi sila ne yesu ye wapi ake kuna te namoni kasi akende kuna mpo kasi yango monaka ya koloba biso basi batongaka balobaki yango déjà na tournage ya mwana na wakata kuvu wana est-ce que yaya ye moko akompola te chaîne babone basila akomponaki chaîne babone basila mpo asimbi moto basimbaka te soki bato balingi yo yaya tala kaka ndenge nani Hérode alingaka kanga étoile ya Jésus les 3 marches nous avons vu son étoile et nous sommes venus l'adorer les 3 marches bavandi bango pa Hérode atindi baboma bana nyonso ya babebe de 0 à 3 mois na bamona Yesu te bakenda mpe bapesa baprésent oyo bayaki nango basan banini oyo bayelaki Yesu tala la vie moto mosusu so akufa tika ye basonga nzambe te très bien eya na moto mosusu nzambe asalongola de ya grâce atikali ka mopepa pamba otambola neka bongo eya mpe na bapaster mosusu loboko ya nzambe elongwa de ya likolo na bango batikalaka bongo neti moto lokwa Viviane biso ko moto ozongisi elelo na twa te tika eko asakufakala akelele kuna bona kuna baza so kombe me bakokomisa ta bavio sila komisa te bakoka espère hasard espère en écriture mais oza espère en écriture ozwila yango batrophée te batrophée osombani te alingi mpenza ya kondima ya mérite trophée de mérite donc si la da osomba te osala bien te ndenge osomba bongo osala bien bango mpe basomba te yalingi ya mérite te ya mérite lembaloso mais Miss Lolo les gens déclarent tomoni des artistes et comédiens na matanga ya Melina si la azalaki wapi bon omoni si la déjà de 1 alingaka place oyo bato basala ebele te voilà là vous avez raison so otali même na matanga ya Gabi alanda ya Gabi na ndako Melina Mbombo aza ndeko na biso oyo ajwaka na SB akufelaki jour tokenda pa mama ye to nde toyoka lisolo yango
si la soeur benga qui est na privé ngana yo yebité est-ce que Mélina fois les canaux télévision ko lobake si la benga ki ngate toi benga ki nga même pas azana on a souci pour auto ko fait la akufeli balandani nanga o akufeli na Lubumbashi balandani bataka aza orpheline bakufi na espace ba ola na espace ba un mois mutakufi donc monique azana on a choc voilà batika kokotisa conflit place au conflit exacté si on a tourné bolinga sila ya matanga ngo pomo bone bosale ni botele poison bolinga sila bokutana sila pomo pesi bota poison et affaire ba geste belvi à ça la rappeler que si la zalo kola muto si la zalo kwa ba pharisien te ba pharisien dem bazara soka sali geste neti boye boketa vie de loin faut ka to mona ngo bakangi photo il faut les gars ngata na police parce qu'on neti boketa la vie de loin ne estalini et longo li choque vie de loin nango choque vie de loin zanango si le retraité bon quand même qui est félicité baninga yango na lobby boye si la kena lota ba tout si le tempo ba que le somme de couvre oya na pété félicité baninga quand même so ici la yende butalamuki c'est ça juste amour na lobby boye so ici la vie de loin asali azaki na mbasu mandatani nde bango baketale déjà mbasu c'est là ta baketale likola $200 ba pesa mbondo yango créer la mbondo problème là nani na papa onani ba peta tono tono ndaka peta $200 ba peta 1000 au moni nde ba vimbisaka bango ba vie les vie neti ngai ba pesa nga $100 et combien de ça ba bika ngam na senga été ngala senga été yaya yo yebi nga déjà ndela sa bona muluba muta tetu ye moka benga nga mona TikTok yo ba yebisinga ozana matanga ngabi oui petit frère na ngamta kufi o jo ba kunda o bimisa sala programme yebisanga na yebisa tinda $100 pa chauffeur nai batieli nga la monika $100 et koti après benginga alors moni mbongo après mutua aleki na teva lobike ba pesanga des kuna levir kuna za ya levir wa baking queen to mo ravi de le battre à $1000 faut y a 50 de toutes les façons attaque les $10,000 et on la choque au vidéo là na moté est-ce que message au vidéo la pesi na kolila wana to longana no ba bato ba yaki wana message d'abord ya yemo vidéo en tant qu'actrice comédienne acteur yo en tant qu'actrice comédienne et on qui message wana tu te dis quoi dans message parce que le message est touché ba la landité landité batie puis deux ans tout juste après batie Roméo tu sais c'est image puis deux ans tout juste après Ozana kita ya sizera ngapeni ngapeni te tika kolba yive tika boya ma tika mukono zate goli langa ndenge nini maboka bana nanga bo vivre bango ndenge na maboka onisanga loboko na yo maboka zande ya yebi quel jour pana yo na yeba nge no so boy mukono zate bo mo ete bo na ngata ni ile sali Ozana kita ya sizera ngapeni ngapeni te tika kolba yive tika boya ma tika mukono zate goli langa ndenge nini maboka bana nanga bo vivre bango ndenge nini na maboka onisanga loboko na yo maboka zande ya yebi quel jour et voir en tant que parrain ça se voit que bâti la ninga mabe côté de parents voilà tout le monde. Merci beaucoup Roméo Mouchani Miss Loyo on a dit message il y a vie de loin qui a fait pleurer les gens bato qui souci bon en tant que parent aussi tu peux dire quoi franchement na qui passe na président Charlie Nongi Makasi kala pour la yé ndenga Miss Lolo na yebana en tout cas ayamba nga na motema ni mobimba kala na film ya pundana fala na jouer en principal mais metteur en scène salanga ko a voyager tikelanga ni rôle na jouer maintenant jana sujeta mbakrilanga rôle wana ma vie de loi yambanga bien tout travailler bien les loso qui Miss Lolo comme yebana pe boza grâce à vie de loi voilà na web ça président Charlie président Charlie mutazara na dernière mon avis na biso Nzambi et puis surtout tali na Bible Jésus Sabiso il est le père des orphelins le mari des veuves pour les latte que sont les loyo kufi banane ba sotipe na bana wana kolobana malobana te po babi la vie et la mort sont au pouvoir de la langue voilà tant yozo lo ba mamba kufa mutu mo azawana yoki ba ke na monde de ténèbres ba ke ko créer le eloko mususu
yebisande batu babondela pona parce que ozaka aimé président lena ni vie de loin ozaka aimé senga maonzambe likolo na yo senga batu babondela pona onzamba peso longue vie parce que to mona rango artiste belé bakufa na début bayaka otala bana bango et après babosa na bango même bango mo pe babosa na mémoire na bango voilà osali mingi na mboko yo il faut zwa oyo saleli na mboko ko déclarer maloba ya pasi bo été personnellement ça m'a touché na ko lingate motonga na yebi ake loba mamba kufa boye nga pona nga na je les kamuna na cœur je vais prier mon Dieu donc à ce kamuna le quoi diable non tu n'as pas le bassin aux sincère ça on a bien donc et kamuna le quoi nga comme diable faut prier merci oui oui la chirurgie peut batailler c'est avec yoane yango na lobi boye omoni ngai na sepelaka bato bakoselanga makambo po esalaka bien yase yango nde esala force nanga ocomprendre yango mpenza nde esalaka force nanga pourtant moto aoloba naza ta na bango moko nde baza wana bayebi caractère ya bato na bango naza na tike moko ya balesbienne te naza pe na démarche ata moko te ya balesbienne et puis omona nga te bakolange comme le quoi ya ba mibali nakomolingaka baketch bapatala minene ya baka bagarçon nayebi na nga te natalaka te yango na oyebisa président Nongi boye papa sois fort $1000 efe kote batikelaki te ba $1000 eza bilo amike aza président ye moko ti ana groupe na ye fonctionnaka par wana asala banzonzi na chaîne na ye président Nongi zala makasi senga nzambe apesaka longue vie apesaka longue vie kolela te kolela déjà eza opesa diable nzela eza position ba faible peu importe situation ce ko lekela yo ngala yebi Marie Misambo ayemba oh kolo na ngai osokoli makila oyo ebebaki kolo na ngai ozongisi pumo oyo epolaki kolo ya milimwe o nettoye bomo ya moto ekomaki mbindo oyo babwakake molokoti molatisi ya baoyo bazanga bilamba Yesu kombo Yesu ndeza elonga président vie de loin kanga maam na oyebso lelo à part Nzambe et la muto akobiksote amen donc Nzambe oya kela yo yende fo zonga amen okoyo yebisa no bato mokili mais oyebi nde ba oyamba ngote mutu na mutazana ndenga oyambela ngala yambi ko pona passe le bébé si pas aucune pour rendre visite hein si la sala siko o bato basalite a copia bato te poza sila aza sila aza na ndenge na ye sila alandaka te muta sali bongala landango mutu na mtala ba façon na ye donc asina pe na kenda nga baba tanga batu te mais na ba ndenge na nga na consola pe mutu pona ni na zope mayele voilà ngali boso pe na zaki mutu aza matanga bona okende kuna na tongola pourquoi na ke musu na lali no donc na za na souci ya batu mais tala comprendre que nga so na zui likambo batu ba randanga visiter je sais OK donc si la kokende ko tala président vie de l'ouest pour batu ba kende ko tala ye te au sangote. D'accord. Merci beaucoup. Nous sommes arrivés à la fin. Parce que tu es de Ebi. Hey! Sango et sengo. Sango et sengo. Yadada, bah c'était pas mettre Yams. Y'a de la mariée, moi. Ah bah là déjà. Abana. Et à mariée, mais bon, il qui sait sur nous bavana nana. Il y a me faire avec un à mariée. Na yebi chava na qui sait sauter. Bango so là ba girafe bavanda kuna qui sait. Yam te fait dada. Yam siame. What no matter. Le dad de la pierre taillée. Il a accepté l'enfant de Yaya. Ya top. Da. Oh, les abakarma existent. Ils ont réclamé parce que au Maka qui respecte la style. Mon corps déjà mobala, on a fait mi balé. Et puis c'est moi ma petite ma page va poster. Et puis Asimba li boumou. Ah, c'est moi ma tante. Na bi boye comme la monga la sombe la qui la ba mwana. La tika ki mo na mo fola ke zwa. Bon mo na on mercredi na émission on na so. Moi de fois moi de coco. Oh.
mais il ne faisait pas bakoko pour ngana la bakoko 4 talanga moi mukie te na bossa na mukolo talanga moi mukolo makoko na za la 4 koko nanga na bota pe ba obi kana bota moi tata na kitoko yebe kuna bota tata na ye wali yaya yebe ba bota kana tata musu yaya obi mutu swasa libanga mutu to cha azamanga manga hotela mutu to azala abando bamba libanga po buka donc bato batam sanga sango kena na bana na ki nani ndeko la chamela banko imigi abina zana bana 4 na 5 koko félicitations parce que olande la ravinanga et puis alobi ki biso to za ba impoli total la film éducation pour to za to comme l'éducation na oyebi so boy impolitesse ya tata na ona mama na yo de le boka la denwa yo ni ngata tata mama ta moye ko finga ngai ke na za impoli na pesa na bana na éducation ta lo binga na impoli asimbi déjà ba parents nanga oyebi ta ngobenga mutu mal éduqué o traiter ba parents na ke ba éduqué bien te prince tena ko renouveler déjà convocation pour a l'émission de na simboté a na ko simba yote na ya na yo corta biso mbale kala mingi te na o peso makambuno lukati pendemo kebe quel est déjà renouveler déjà convocation va renouveler quel est renouveler convocation parce que tant on les cause matama wana lo kwa mtabela beri oyo ko finga nga na TV ke biso nyoso batolobela sila to zaba impoli total la film éducation bino mo na okuna ko bana la mutako mi film éducation boza la éducation te ozomona ne bato baprovokanga atani penya komona nga Miss Lolo aza na éducation te aza na bana 4 abota bango tata na bakoko 5 omoni les abaku comme bomoni ndenge ba banda ngai président Yoshua Mazozo kalme to mazozo boya ki décembre te yoka na biso lo moko décembre omoni likambo na tika te yango na bona na chaîne no na olobate yo tango zo kenda prince akolakisa ngai akoka ko ikenga décembre ozanga biloko ma na ozanga te wana mama yo somona mama kabola mama ta mwana surveiller boko na kozanga te mama kati na ozanga kati loboko mama kati alinganga mingi oyebi junior loboko honorable balinganga mingi na ozanga elo te yango na kozanga eloko te mponga na yo osala droit de réponse nazanga eloko na ozanga elo te babi mpe bona nde osili apesa bini bango mpe bazwaka esi nalobi boyezelanga yango nayebi biso elo moko babi bona nde mpe boliende basili apesa bino biso bandako banda olia toliaka mpo sila banda opesa biso na babona ne nyonso bandako banda olia babi tour oyo te babi tour oyo malamu na lifta mama olive na kobima nalobi boye soki si la pesi biso foto ya kobeta tango ke si la pie biso po balobaka si la mtati da biso batofinga po ye prince munoko songi tala prince ozobokola na mwana mbanda mwasi na ozozemi ya commissionnaire kuna kele ko dike mwana oyo yo sobota tala stérile tala ya tokata nga mona yamba ye na simbe na chaîne nanga pardon parce que a on simbe bien te o kata ngai miss tu fais tout le passé au fula na bato ofula te loba nginyote nani saka mwabi saka mwabi pusa na komo nga saka mwabi ndundu sobe nga miss ndundu te pusa nga bien saka mwabi miss saka mwabi miss Lolo saka mwabi Miss Lolo saka mo titre romeo fota saka mwabi ko bossa la komo nga sikate Miss Lolo saka mwabi saka mwabi et ça nous vient comment comprendre ce pays nango ay bo pesa ba combo félicitations ah non OK pété merci to komina suka pété te na ofula été en tout cas ngayo lelo na tongo so yaki na tongo ngomona mosala nzamba ye na tongo ba mosala nzamba obanga na bino été ya ba obanga été mosala nzamba ni to banga te yaka chaque mardi pété mais na chaque mardi mosala nzamba yaka kuna obebo aza sorcellerie bon to banga ka ita yako sani kasa polobi aoya na tongo na biso no prophète Jérémie benga yo otuna iso to banga kete et puis prophète Jérémie ndenga zabo to banina lelo te bana ba parana so bazala parce que so to banga kete est-ce que nzamba dotinde ka a oya ye lelo mususu prophète Fuamba na pese mboti ayo pesa nga message na tongo donc ngai te yango na omoni so ozaka mwana nzambo mwana nzambe omoma mo so les réseaux sociaux nazwaki da message nango mardi passé par prophète Jérémie lelo confirmation ye na tongo lelo na lamuki kute na mama leka vanda ki awa prophète aye mama bonjour po ayaka pe déjà awa ya se kapeka mama na oluka mama Micheline abisi abengi ngape
le quoi na brossette na koti mama ko douche na sokoli na brossé na ko so am sanza me no solote to vandi wana aisinga makambo ebele na oye yati le 20 na porte pinani baba na oye ko yati le 20 décembre. Il faut te sauver. Merci beaucoup. Merci beaucoup. En tout cas, merci d'avoir tout Bolanda émission. Vous s'abonner massivement na Boloko officiel. Vous s'abonner à Miss Lolomoto TV et au Sanga bien. Na senga babaku na ba challenge toko ça 5000 abonnés. Merci na mon abonné zo abonné ba mati. En tout cas, to continuer ko s'abonner. Vous peut sanga 5000, vous peut sanga 10000, vous peut sanga 20000. Pourquoi pas toko m'appeler ba niveau ngo ba tout mususu. Ba komeli et au Sanga bien. Mbote na ba tutu o soutenir biso. Mbote na Karine Botuli na kati ya Lyon na pesi mbote belé merci énorme na ba conseil au pesa na changu moi na changu Karine Botuli a pesa nga lobby na radio donc na moi na changu makasi a pesa nga ba conseil makasi a pexi nga bi mama vanda kimia so inzamba linga pambola mama zozo na biso moko ba tout ça la voyage moko na janvier to ko pema ngana yo to ke pema to beta place to kete to ba retrouver biso ka kuna mama zozo na biso moko notre maman na peso mbote maman chérie garde akidinda maman prophétesse taka maman benga ngalobi pour le belote kanga munoko eza komba la comprendre que bitumbeye po ba bombo la préparer ki na zongisa bomba na oluka ka numéro ya le andaya na oluka numéro le andaya na oluka numéro ya maman Marie-Hélène le andaya ça nous te kasi pona pesa bango skoyo na koloba ngo suna TVT makamba le andaya eze belé so na yo loba na TV eza mabe na le problème te na zo yebisa ye makambo yo oyo mwana mwasi wana yebisanga maman Marie-Hélène pe na oluka numéro na ye so za ngo pianga kasi koyo yo na obenga maman Marie-Hélène na zo benga batu nyonso en coulisses na oya soute po maman Hélène alela ki ayo abi miss ngai peut-être c'est bien lien aba batu ba bengi ba yebisi émission na salle émission ngabi oui maka nyonso twana na lobby mutayibisa nga kingandi na tine misha bengi mutwana zo wanga na ngabi mama Hélène ngala na yebi na mama boleka na vie na te mais maka mbola lobaki eza vrai bon apesi ba mbote te ya baraka ceci dit sous d'apesi mbote te na pesi mbote te na BM Queen Barbie Ndofu na pesi ba mbote te na pesi mbote na batutu maman chérie garde akidinda maman chérie katika nika ma verombi ya motema kulutu porto na pesi mbote belé maman sailanga programme ya matanga nene na ozela mbote na maman Elimbizi maman Yvette Pemba maman Afi Mayemba na pesi mbote belé mbote na master nga Karine Nadine Kadogo Lauriane Soukama moi ça lobela mabela France ma belle est aussi Lauriane Soukama Lauriane Soukama Yonde Massawa Lauriane Soukama Yonde Massawa ya Hortense Diasoma ya Hortense Diasoma la kata staff Mukalombi Zakimia staff Mukalombi la personne mbote ya Yolande Loboko Jean Loboko. Merci beaucoup, merci. Vous avez merci beaucoup. On a à la prochaine. Oh.